Plus non congolaise de Kinshasa. Ah, la zone congolaise n'a pas tant à Bukavu. Donc, on a longé la Congo tant qu'on a 5 ans. Donc, il y a une place beaucoup à Bendi, Uganda, devant les Kuna, après Uganda, tout le Nouvelle-Zélande. Donc, la congolaise, oui, mais donc, Congo, là, il y a un autre gété, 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 il y a un autre D'accord, d'accord, bon, d'accord. Au lieu du sujet, au lieu de l'état déjà, au lieu du pourquoi tu es en live, Lolo, question n'a aucun détail direct, n'a rien que tu n'as mis à battre, tu n'as vraiment pas à tout, mais la live, c'est pas mon truc. N'a mis ça dans ça là-bas, live. N'a mis à y aller, nous, il y en a des quoi, mais par contre, n'a pas à tout le temps, à Congo, tu es là-bas, copyright, tu es là-bas, nini, bah tu n'as pas à tout là-bas, il y a le même. Tu n'as pas à tout mal à l'aise, tu n'as pas mal à l'aise, le quoi, il y a un bon bon, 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 mais bah tu vas à tout là-bas, il y a du. Zawa, tu as vu succès, hein. Connaissance il y a qui est pas à manager ma a contacté qui est beaucoup boyé évangéliste dans l'église et image qu'on a les amis banal qu'on a basé la visa bah aussi t'es mutu na la bongo la ville y a qui chérie bien des mutu a dit qu'ils ont na connexion à papa nani papa wana mal à l'aise donc donc il y a des gens qui sont en contact na papa wana à partir à papa il y a l'église na l'église bientôt il y a bana et manager nanga a contacté bango pour la feature donc pour la feature nanga na osa chanteuse oyembaka oyembaka gospel oui naimbaka gospel. Okay. Donc, tu as qui bino na contact parce que tu as na posa oyemba na yenzembo. Oui. Tout ça la featuring. Si ko yom to komi donc, là ba tie bino contact, yom to banda ki message mi tali boso. Yom to komi ko na jaya. Na tina message kala. Na tina message a tin izaki na Instagram. Après tout tika ngo quand on a yé pour son manager de mais bango pour ça mais là qui n'a travaillé dans mon sous mais pour toi là donc il didn't work hein et c'est pas fini mais dans le bio ok tous vous avez des mots yo et que it's gonna sound good so he tout y est papa mais la voix n'a bien non quand on a tout y est mal à l'aise mal à l'aise ok so que tout y est papa mal à l'aise na nini na des mots wana oh na coupini ça na deux semaines une semaine le the 21st of March, tokutana kina ye ezalaki donc tango ngana kina kita kikishasa nazalaki awa alobi mama ngana zo na ko kitana na kishasa na that oyo yobe kita oya otosa la feature ngwana pe asura na mutali nanga mubana kufunga apesinga green light alobi okay apesie confiance atiki alo na ke osala nini na ke kosala feature ngwana ngana mbale na telephone à solo na téléphone donc aye di koza moi ça lui parle aye di amo très bien aye di kina zamba na nini nyonso pe ata avant na ba octobre atinda voice note alobi ah bobeta nzembo na na nani audio na studio o bobeta nzembo na mama zawadi ayo ba kina zana studio wana aza kina kitasa déjà azo travailler ni na nzembo mais aloba ki a po na nga ko si misa nzembo ifuka ka uzala awa to kine studio biso nyonso ko si misa nzembo po e na lina pesa yo doc yanga nyonso I want to deliver my best na nzembo po yoki yango wana pe koloba ki what is that solo ifo baka tokita na kine kishasa po yoki so tango na kuma ki kishasa adeni alobi oh mama sorry ifo na kumi na mute makambo eje abana nyonso tu na lobi okay ayebisi na bakisa une semaine na zoya esa na apesa nga dat na lobi to bakisi une semaine and every time to zai ko bakisa ba une semaine to zai ko puta kwa sa 50 la ona kidaki na nini na kidaki na insurance omoni right now in Australia
if you want to travel, if you insurance, travel. Assurance, huh? Pour baby, baby, assurance. Okay, no, assurance. Okay, donc, I started rescheduling my flight 4-5 fois, hein?
wala nde ezalaki mbala liboso nakini ya ndako na ye mbala mibale ezalaki boye tokeyi studio ezalaki apres ba shooting ya nani wana ya bashow na bango wana bazali kosala zela natuna bango na soki bazo comprendre po omoni lingaka no Let me explain. Bango na nelo koni elobi. Okay, alobi boye. Akenda ki kin pona osala nini kosala nzembo na ye. Jour mo ba uti répétition non? Uti kola kouvrir so why? Bata ki. Voilà. Papa mal à l'aise. Na bekiri na ye ba uta ki eloko wana boye bi wana talents wana ba uta ki ango. Sikoyo après ça bino nyonso bo papa mal à l'aise a bendisi bango na batu bazaki pembeni papa mal à l'aise même mal kala na place ya vanda ka pona ko dîner pona ko lia donc bakenda ki papa mal à l'aise après nini show wana ya talent ben shika star mbuti tangu na the show started the first season of that show nazalaki wana mina kenda na mutute na kenda na tanti na nga okay kosa nini to support that work oyoki okay na komi wana na memaki tanti nanga po nazali kotambola nga moko te wana nde ezalaki mbala liboso nga na ye tomona na tosola like face to face d'accord sikoyo wana mbala liboso bokutani face to face sika ekomai ndenge nini elongwa lisolo ya kobeta kaka musique apres komama solo mosusu oyo tozomona makambo ya nzoto ekomai no ndenge ebandaki ndenge nini po ekoma na place wana po bokoma ndenge makambo ekomi tokendaki studio tosilisi studio tokendaki na episode shooting studio session at 12:01 AM tokeyi studio tosilisi na ba 5 heures du matin dans le studio aussi c'est à 5h du matin oui na tomwana to silisi tango to silisi na le studio session wana to zala ki batu misaki donc dati nga ser na ye na ye na batu ni na na producteur producteur wana après tango to silisi abali kotika mutu na mutu na ndaku na bango tango akilaki ye mutazo kumba ye mutazo drive Okay. Yeah, like Okumba, but deja, or you be the situation in Kishasa, you can't be outside of the house by 11. Or you be. But yes, I he had that power to walk. I be saying, I'm not going to be a soldier, I'm not going to be a police, I be saying, I'm not going to be a quelque chose, I'm not going to be a police. Yeah, wana, atambi sa ki, alors, ake, ati ki, producer, wana, anda, kuna bango, e komi tu, ya, ser na ye. A, yina ki, ake, le, ati, la ser na ye, nanda, ku, sir na ye alobi te yo kende otika zawadi nanu apres okotika nga mpona r oyo motu moko te akofongola nga porte oyoki naza motu te akofongola nga porte deja is too late alobi okay akei atikina na ndako na koti ye akei azongi na ye akei kotika sir na ye oyoki mama ntango akendaki deja nga nazongi bongisa nakotana mbetu na live nayoki telefone tididididi alo nayami telefone nalobi alo akili nga olali nalobi te nalali nango te oyoki alobi nazoya kozwa yo na telefone alobi nazoya kozwa yo kozoba na nga nandimi wi kozoba na nga natunaki ye tozokende wapi na r oyo kosala nini nyonso mpo natunaki te nalobaki kaka ok na telefone aye azwi nga already we were going around 6 AM oyoki aye azwi nga na koti na voiture mbula ezalaki konoka tokeyi abandi kotambisa nga nayebaki te tozokende wapi kosala nini nyonso tu nayebaki te ntango abandi kokumba voiture azo ayebisi nga nabana kosimba ye patu nazia ye pango mpona lamu akotesana bi honest nakoloba ndenge eza loba verite ayebisi nga nasala nini nafiba ye eloko na yeai nyonso tu I'm sorry I'm going to be honest nasalaki nyonso oyo azaliyebisa nga
na erwana déjà na comprendre nini tozo ki le kosala oh seigneur oyoki na ndenge na kuma kila ndako na iwana za the second time na kuji na ndako wana tango toko na ndako na ye tokei ameninga si na chambre na ye azaki na bachambre mosusu ya ba visiteur nyonso wana tu ameninga ti na chambre na ye aibisinga kibongisa I'm being honest. So kina zoko na zoko sa na la mukati na bana na la pili kula bana na koti na sham. Aibu singa ni bongi sa na koti na bush na ni bongi si. Alors après possible si aiepe ayaki to bosse mino. I'm being honest to bosse mino to sili si to koti na to koti na to koti na mbe. To koti na mbe tu ne to kota kina mbe tu. Ikambo ebenda like, so sorry guys. I'm just gonna be honest. I'm going to be able to do this. Say it in English, then I can translate. Doesn't matter. It's not in that. It's just it's not salité. It's something that is just disgusting. It sounds just disgusting. To zaki na betu to si si kosa lango na nenga normal afosenga na zoloka. Na lobaki na lobby boy afosenga kusala nguna nega sima na zo ganga na mbeku na bali ko asare move ya na zo sheka tu fo mio zo ningana na bandi ko ningana na mbeku please stop na zo ganga na zo lela please stop you're hurting me zo to kusanga a lobby oto utilize nini vaseline na dapi ni kolo ya bana na nga ebisa to utilize nini vaseline na lobby te you're hurting me please stop he did not stop he continued okay yango wana ti until I saw na bimaki makila wi na bimaki mwa makila e bimaki pona nini ezambala liboso osala eloko ngo na angela wana okay wi okay na bidatswa kuma kamba za nini nene kusala nani wana tuzai kusala koko na nenga no ma azwaki soi na ye afose azo ebisana na kongola monoko anamela soi na ye na boy afose yango donc elle he spit it in my mouth down na boya ki come la soy na e he spit it in my mouth na I'm not even lying there's no reason for me to lie about it he spit it soy na e na mnoko na mnoko abwaki donc abwaki yo soy na e na kacha mnoko na e na of course to kona boya ki come la ngo na ndeli po as I open your mouth I said no okay alors after that alat to lali ti go anazaki na banani wala ba vidoba ngo ko ba pidie na banani e bata e zamana okay nini to lali ko lala ya la lati na inga na zini ni na zidi la mana lati susu ko I was uncomfortable to just stay in bed naked with someone I've never I don't know exactly you know so na zidi la mana na lati